Hello everyone, welcome back to the Anita Mavita Show. Mbote na bino nyo soto partout place bozali. Arop, na j'espère que bozali bien na bolingu ya nzambe. Na bandeko nyo soto bosabone sika ngai kombo na ngai Anita Mavita. Claudia Kiaku. Soyez les bienvenus na Anita Mavita Show. Donc, awa na Anita Mavita Show, to lobela rapo na ba lifestyle, po na mode de vie na biso ndenge to vivre la ka. Yangwana, please bandeko na ngai bobo sanate ko zala abonné. Bo click na notification bell, ou bien na cloche, po so to sali ba video na biso sika bo zala na tan. Po na Anita Mavita Show, bo ko se retrouve, to zo lobela nyonso tou. Lelo toye na biso nyonso kolakisa biso secret na biso oto sale la kanakati ya bandaku na biso na banzoto na biso. Donc toko lakisa bino ba secret na biso pona bamba bandeko o ba benga ki biso batuna ki biso ba question pona makamu ya citron. Balobi batuni question na bango eza ki est-ce que toko ki ko sale la pe citron na nzoto ya bana na biso. Siko bo découvrir ndenge toko beta lisolo na biso to expliquer ndeni ni bo sale la citron na biso ba mikolo pe na nzoto na biso ya na nzoto ya bana na biso. Donc sans plus tarder toko kota na video na biso poto lakisa bino makamu nini to yedi bino lelo. Donc toki ko banda video na biso bande ko ngai balobi propre nde makambo photo za la propre tala ka bino ba vrai chéri ba vrai jo olata bien ozala bien sala maquillage bien mais propre eza penate eza bien te de rende to lobi ndenge sister nga tiko lo bato e bino to eli bino secret o biso to sala na banda ko na biso secret ngo biso na bino to e bino biso ngo eze lo kwa sikate mais et nous sommes tous allés là en côté donc on a ni ta vie ta chose et pour nous encourager bino yes donc bah secret la vie so aux hommes on a ils ont l'ego ya gravité donc na détol tozaka na citron na détol biloko mibale oyo eza ba secret minene oyo batu mususu na yebi ke boyebi na bino mais na batu mususu pe to négliger to tika ko salela mais le loto ye ko aider po biso nso toye ko la chaque jour toye ko aider po to la kisabino ke biloko oyo eza important pona ko sokola nango pona bana pe mikolo donc boko mona nenge to ko démontrer bino vidéo na biso nenge to ko sale lango na nzoto na biso donc soki olingi o sokola mama papa soko za na kati ya douche na yo o sokoli aussi soko sokola o sale nini o kati citron na ona kati kati liboso nanu avant koma na citron o komi na ozui detol na yo tango sokoli nzoto na yo ozui bouchon moko o tie na kati ya mai ozui mai wana sokoli sokoli après wana tango sisi ko sokola avant bima na pakoli ndenge to osalela ngo biso ba mikolo eza pe ndenge to osalela bana. Surtout bana na biso oyo ya age à partir à 12 ans matali kolo bino mo boyebi ke mo e komi makasi bana na biso bakima ka bambangu basakana ka trop donc esenga ka mo propriété fo ezala pona nini elongola solo solo ya mapeka ya bana ezolongola pe ya biso mikolo donc eza important to sale la bana okati yango opakoli mwana ekauki ake na ye asakani arozala vraiment na solote donc même biso mikolo ato pakola ngwa von bima au moins la journée na yo ekoleka très bien au rozala na solote donc na ebite Anita Mavita to kena eloko mususu toza na detol na biso ako expliquer biso likambo ya detol toza na detol biso nsto ebi detol detol ezali kisi docteur pe a recommanda to sa la detol biso nsto ebi detol kaka na detol oyo au rozala poza na pota au tiango mukie na kata mai ozi koton okomo sokola na pota okoza poza na ba bouton otiango mukie na kata mai okomi kopangusa place ka ba bouton ezali siko pona banzoto na biso ndenge sister na nga oti ko expliquer sikoyo sokola normal ndongo sokola ka mai ya suka otie na cantine ozi bouchon moko mibale e dependre na ndenge yo moko osalela yango mai wana suka osopi yango na nzoto na yo ozeli ekauki soki ekauki aposi citron na yo otie opakoli olati mafuta obimi okei ata bana bana pe bakoye ko utiliser detol ba mikolo pe bakoye ko utiliser detol ba mikolo pe na bana bakoye utiliser pe citron detol au moins ndé si stranga to ba bana bana mikie air ya ko bongisa mwana no ya ngoyo mwana ya mobali mwana mwa so moni ka komi na mwa ba solo moko eza problème te ozio tele pe kana mai ndenge moko osokoli
Mais si quoi yo na bano ba na problème ya skin ou baza problème ya peau, please soka za na ba examiner ti bano baza na ba blue mona ba nzoto ko utiliser yango te peau Dettol eza makasi. Okay. Donc na muta na na personnel nzoto eza na ngona problème te okoy ko utiliser yango citron ndenge moko okati opakoli mona na okeyi. Eza na batu msuna ndenga mabete, batoka, nandenga mwaka mabe, omona kefeta zo bina, otoki, eza mwa poprete, omona yovre, jovre, sheri, olati bien, otoka jara bongo, eza mabe, omona ba msupe bazaka na solo, yes. O baza na solo mapeka, mesko soko osa e la citron, osa e la Dettol ndeko na ngayi, omona marambo biso te ebisi yo, eza lokutate, omona marambo esa e la bino, voilà. Donc to eko konseye bino, please. Toebi na biso biloko toebi ya mbiso toebi Dettol Dettol eza Dettol ndeti biso na banda kutosalaka na na salaka mop na nda kunanga na salaka pe Dettol na toilette na ngai na salaka pe Dettol ntano yeah. Sokola pe bilamba tosalaka pe Dettol omo na Dettol eza antiseptique tosalaka ngona mambo ebele na kata ndaku donc to laksa bino okumoni m sokosomba pe spray. Mais quand on a des tolos, on a un spray, on a un mop, on a un wash machine, on a un bilamba, on a un zoto, on a bana, on a des tolos, on a un bel et un katandako. On a un goussipé, même la porte, on a un maladie, on a un zo. Ezo renye ojo ko spray yango pe na batisho pangusi yango na ndako spray yango na ba porte ba poignet ba porte pona bana ba simba ka simbaka o spray yango ezo boma pe ba microbe surtout sa microbe donc Dettol donc eza fait o penza fait na lingango mingi po eza o balobaka multi purpose donc esa la na nyonso surtout. Donc ça plus tard et toi les sous na bino ko kaka to lobite ke bo use d'odorant et utiliser non d'odorant na yo mais tout bon sont été d'odorant so tango après 10 heures soza muto to kaka auto kaka soza muto bimisa solo o bimisa no ka solo mais so côté citron soza muto to kwa o ko to kaka mais oza na solo té soko soko na Dettol na yo o sokoli ozi citron na otie ozi parfait na yo o pakoli bio bimoke ozana solo te jamais mais oyo eza biloka mindele ozana na solo mais otie mo solo mo mo 2e 3e après wana o koma na solo yeah. Donc o laksa bino ndenge ni to komisa Dettol na biso spray donc kara ndenge bozo mo na tozo lakisa bino ndenge to komisa ra Dettol e koma pe spray po bo spray na kati ya bandaku awa tozana mai na biso ne bo moni. And mulangi na biso yangoyo na kufungula nazo fungula donc ozana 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 moni basi na kocha de bouchon moko kaka de bomoni na tena mulangi na biso awa après na kozwa mai nanga. Oh, c'est un maïe, c'est un maïe normal. Donc, c'est un maïe normal. Donc, on a la carte comme ils sont logo la spray. Dès que somba ba spray na shop, on a non besoin somba spray té au salon yomo na carte ndako. Bon moi ndé to sali. Bon moi na né komi. Bon moi na pena ke zakisi. Ta la couleur na onde ngé komi. Couleur est changé mbala moko. Osa ko na besoin au somba té. Donc, oh, OK ko luka ba Dettol ba spray ba nini pour na ko désinfecter. Omoni soko fongoli boye. Donc soko spray esili. Soko spray ka omoni soye na cheka boye. Omoni tal. Ezo spray. Donc o shake ango pena bien. O soko shake ango bien esangane vandi. O kusele la ata mulangyo. O zwi na oka ba milangyo. O eza musika te na one pan shop. O sombi na yo, oko spray ango na ba porte, oko clean na yo, ndaku na yo bien, oko pangusa ba mesa na yo bien, même na cuisine, même na sink na biso. Po air moko biso biloko na biso to lambe reza rasolo. Ta on tozo boka ango na sink, par exemple, na okelo ba maya madesu. Eza la rasolo makase, siko soko zui, Dettol, o boaki anango na sink, o clean penda place ya sink na yo. O mo la penda ki oza desite, papa, mama, bozo Dettol na ndaku. Bozo ba Dettol landa ko boza desite. Donc that's the best eloko ya ko use landa ko pona ko clean. Donc ozana besoin te ko ton sa spray bele landa ko. Kaka eloko moko e ko sala makamwe bele bino moko bomoni nenge ekomi
balamoko spray na biso. Donc ninge za boy ata na toilette, ninge za la ka biso bana biso bino moto bi biso bana basi tozora microbe, tozora ben infection facile. Oui, donc oui. Bana no ya basi il faut ko la kisabango. Mm-hmm. Soko sali spray oyo o chango likolo, soko ye na toilette, soko linga ki na toilette, soko okene na bi okene na ete azu yango na toilette ni tofana na kit wana a pomper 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 a poser lamba moko bebe tishu o pangusi yango bien avandi. Yes. Po tozana nda ko tozana tovana na bana mibali na bana basi. Bana mibali basala mwa mke ça va biso basi tozora ben infection pamba pamba. Yango na pona ko prevent biloko na nyoso tu il faut o la ki sa mwana na yo. Oye bisare ke Dettol eza bien makasi. Mm-hmm. Ata na ba kit na ya ndaku. Yes. Batu ba yeko tala yo soki batu ba kei o pangusi ba kit na bien ozi spray na yo. Bomo ninge isala bomo. Mm-hmm. Don ninge za bo eza makasi. Don na sombi na ngai te to sombi Dettol te ya spray me to sombi okay. Dettol kaka ya ya liquid moko me to selongo makambe bele na ndaku. Yes. To selongo makambe bele na ndaku to komisa ngo spray na ngo spray ngo pe na kitchen na ngo spray ngo pe na toilette na ngo spray ngo pe partout kaka na moko auto somba ki. Yes. Yango moni lelo to ya ki poto laksa bino ba secret na bino ba secret na biso pardon po yeah. Ananita ma vita show to bomba solo te to yes. Laksa bino nenga biso to vivre la ka donc ba le bi vrai chéri faut ala propre propre nde makambo donc propre et le kinyon so zakate o lati bien o maquiller bien o sapé mais na kati kuna ba solo buzoba ya moto ba ki to bombe la bino te to ko ebisa bino secret na biso ba vérité na biso mm-hmm. Dettol citron n'est pas secret pas secret donc elle on se souhaitait donc au que ça la ne bloque pas mindele mais oh ça beaucoup qu'on a biso oh bah quoi qu'on a biso bah salé là bah citron bah salé là bah déodoranté bah salé là bah parfum que tout est mais bah zara toujours propre donc les camo propriété ne ma camo donc car on insiste dans un lobby abi propriété moi si faut à la propre ça quand t'es maquillage aux yeux ça que ça comme ne nous qui bah mon yeux mais Zoto na yo solo, Zoba. Special biso basi, nanenge moi baby mi ba mama ba mama. Oh, pene sa pio na bino ba mama. Surtout moi yango. Moi yango. Tenka ba mama te na ba papa pe. Ba mama kasi ba mama nde ba yaka nango na ndako. Ah. Biso ba mama nde tozo ya nango na ndako. O la kisi papa papa e. Umani nenge citron eza na bathroom wana. Hmm. Kata sokola bo ezongi sa boy. O la kisi osalele yango bana. Po biso ba mama nde toza clé. Donc tant tozo ya la bango. To la ki sa bango bango ba osala po yeah. Bango deza tozo abarone ti bana na biso yeah. Donc bongo donc nega sister nga lobby ba mama please to telema po na ba papa eza na kate soko za na solo te nga na utiliser nga te po na solo te te mutu nyo soko utiliser citron ezali po ekanga yo mutoko mutoki pardon ekanga mutoki otokate citron ekanga pe po na solo mm-hmm. Yo mutoza na ndako soko za na po na solo yo moko mi yebeli mm-hmm. Soko o monique rolanda conseil na biso banda traitement o eosala o bien sama yango ye ye talaka na sama toto kaka na sama batu wa misa ba solo yes. Et ça pour prêter toke dessin na sama peka buzoba yes. Donc eloko to ngeto la bino lelo yango yo ba secret na biso mais to sa la bino vidéo bo mona ndenge nini to sa la ka Dettol na biso na kata bathroom so na bite sister sans plus tarder donc sans plus tarder car ndenge sister Anita lobby donc sans plus tarder to la ki sabino ndenge biso mon to sa la pour bo ko kan sa ke ba sa le ka la vidéo mais to sale la kango donc c'est bon kalate tozo ko ta na video na biso to la kisa bino ndenge to sale la kango merci donc merci na bino nyoso to bo bande ko landa biso vraiment bo bande ko landa biso nzamba lola apambola bino mm-hmm. Please bande ko na biso bo show some love come on please. Come on bo show some love bo singa ba sisters bo yeah. Eh, bo s'abonner massivement bo partager ba video bo koma ba comment subscribe ba subscribe bande ko na biso ba na London City o eza bande ko na bino eh et ça la bien bon subscribe bon comment bon like et puis bon kabula ka vidéo pour partager qui parle bien mon côté eh vous avez c'est officiel bon kabula ka pour batou sous pe babé puis c'est bien ofélé maman il y a ofélé vraiment tu es bien bon partager ofélé bon s'abonner ya ofélé free of charge come on bon like some love man so batou bon ça maman bien faut qu'on encourager donc anyway le côté ngato baka ya ngwana donc merci na bino sous boti ko landa biso na Anita ma vita show next video na biso to relax bino nenge ni to utiliser ka donc zamba lola apambola bino to moi next time bisous bye.
Tozo continue donc yes azonika bozo mona penza aniki malamu nzoto na ye tina mukongo donc komisa loboko na tina mukongo asokoli vraiment très bien allez sikwa bandiko sokola mai ya normal pona alongola ba savon wana donc azo rinse nzoto na ye Azo rincé. Donc, pour ce que la pena malamu est nécessaire, si tu n'as pas moulungé ou n'engé komi. Donc, il faut qu'on y pena nzoto malamu, papa, maman, moana, ndeko yaya, grande sœur. Donc, qu'on y pena nzoto na yo bien. Eza très important. Pour moulungé, eza makasi. Biso moko tozo mona ndeko na biso ndenge azo sokola nzoto na ye. Ndeko na biso abimi na mai, azo pangusa sikoyo mai nyonso, azo pangusa bino moko bomona pangusi très bien. Voilà, balobi yango, citron, secret na biso moko yango, donc citron de makambo. Mwana apakoli yango na mapeka na ye, abani lipeka moko, apakoli pe na lipeka o mususu très bien la, omoni. Atiki yango siko e kauka. Anatanda ezo kauka. Azwi mafuta na ye abandi ko pakola. Donc citron nde makambu. Donc nde opakoli boevi na yo mobimba. Donc okotokate. Okozape na solote. Jamais. Donc okozala très bien. Ba mama ba papa. Video na biso yango yo. Tokomi na wona suka. Tongato la kisabino kaka. Nenge to sale la ka citron biso na deton na biso. Merci beaucoup. Bo s'abonner bo sanate. Bon cliquer na cloche na biso et puis bon share ba vidéo na biso merci beaucoup.